Bon, shalom, shalom na baye nyonso basolanda nga, votre frère Joyce Ngoma ya église Consolation des familles, à partir ya alliance ya maman pasteur Rachel Matumona. Que Dieu vous bénisse. Amen. Yes, Makeli. Aujourd'hui, naye mpona loba sur la descendance d'Abraham. Tokoba sur la descendance ya Abraham. Abraham aboti soki Abraham aboti banani, awuti mpe wapi? Abraham, pour l'information, Abraham awuti na descendance ya Noé. Noé abotaki bana mpe na descendance ya Sem nde Abraham abimaki. Abraham asa mwana ya Th. Abraham abotaki Isaac et Ismaël. Ismaël abotaki bana. Oui, Isaac abotaki Jacob. Abraham mpo abota Isaac, abotaki na Sarah. Oui, mpe mama ya Ismaël. Mama ya Ismaël ezalaki Agar, oyo azalaki égyptien. Isaac, mwasi ya Isaac, Sarah, azalaki mwana ya Bethuel na leki na ye Laban. Oui, bautaki na descendance wana. Jacob azalaki mwana ya Isaac oyo abalanaki na Rachel et Léa, oyo bazalaki bana ya Laban. Mpe Abraham abotaki bana mibale. Abotaki bana mibale ya liboso oyo abotaki na Agar, oyo ezalaki Ismael. Mpe ya mibale oyo abotaki na Sarah ezalaki Isaac. Isaac. Mais après Sarah, Abraham abotaki susu te, azalaki su na mwasi mosusu te. Abraham abotaki, oui, abotaki, asalaki, abalaki Ketura. Ketura abotelaki Simra, Jokshan, Medan, Madian, Shishbak et Shoshan. Lokola bana 6. Oui. Jokshan abotaki Seba na Dedan. Madian nde abotaki Efa na Efer. Enok, Abida na Alda. Mpe wana eza bana ya Ketura. Ah, prophète, maïta mwa volume. Oui. Abraham abotaki Isaac. Isaac abotaki Esau na Jacob, oyo Nzambe achangeaki ye nkombo Israel. Esau abotaki Eliphaz, Reuel, Sheush, Shelan et Koré. Ah, prophète, desculpa, ndenge nini Jacob azwaki Lea na Rachel? Oui. Tandisi bazalaki mpe bana, obi bautaki na Laban, bazwaki bango ndenge nini, basi mibale wana? Basi wana mibale azwaki bango comme ndenge akimaki, mpo mama na ye asignalaki ye ke Esau ndeko na ye alingaki aboma ye. Yango ntango akendaki kuna, ndenge deja expliquaki biso liboso na puis akutanaki na baange bazomata, bazokita. Bon, ndenge akendaki sikoyo kosenga libala, ebandaki ndenge nini po asenga libala epai ya bana kuna na libota ya famille ya Laban? Alamukaki mpe ntango amendaki kokende kotambola, akutani na baberger na bantaba, balingai bamelisa sikoyo bantaba mai. Mpe akutanaki, atuni bango soki bayebi Laban. Barépondre ke bayebi. Mpe atuni bango soki Laban asa bien, mpe barépondre ke asa bien. Wana azokende na recommandation ya mama na ye nde atindaki ye akende kuna epai moko na ye. Mais ale basignale ke Rachel ye wana mwana ya Laban, basignale ke ye wana Rachel oyo azoya na bameme. Oui, mpe ntango amoni ayambaki ye, ntango asilisi koyamba ye, ntango Rachel asongi ake epa Laban papa na ye, ayebisi ye ke Jacob aye. Mpe Laban ayambaki Jacob na ndako ne, afandaki kuna mpe bambula ebele. Plus baane ebele elekaki. Ntango asengaki libala na mwasi ya liboso na Rachel, il paraît ke bapesaki ye 7 ans nanu liboso ya mosala kuna, travailler pendant 7 ans. Oui, bapesaki ye 7 ans, atravaillaki. Ntango 7 ans esili, ole bapesa ye mwasi oyo yayelaki. Balobi ke babalisaka leki te liboso ya yaya. Oui, bapesi ye Lea. Oui. Comme Laban azalaki un homme, azalaki mpenza motema malamu, ayebisi ye, abakiseli ye lisusu 7 ans mpo abala Rachel. Mais prophète, wana ezaki motema malamu te. Nga na ye mpona bala mwasi oyo osalisi nga mosala pendant 7 ans, 7 ans ekoki, ole bopesa nga, bopesi nga mwasi oyo nga nayelaki te. Donc lokola ezalaki na orientation ke ya mwasi wana kaka fo nabala, bolobi nabakisa lisusu 7 ans. Donc Jacob a travaillé, soki natali bien, pendant 14 ans. Pendant 14 ans. Sikoyo na basi wana mibale, avivraki na bango ndenge nini? Nani abotaki liboso et puis bana nini abotaki? Oui. Donc nalingi naloba sur ndenge babotaki. Nalingi sikoyo naloba. Ah, yo simbano kaka place wana mpo tokee toshite ndenge avivraki na Leya na Rakel. Nani abotaki liboso et puis bana nini oyo abotaki après oyo ya mibale? Abotaki lisusu to te? Oui, ndenge sikoyo na expliquer. Ah. Kende mwa rapide mpo toshite. Jacob alingaki mpenza Lea te, mais alingaki Rachel. Mais Rachel azalaki stérile. Oh. Lea akomaki na semi, aboti mwana mobali, apesaki ye nkombo Ruben, mpo Nzambe amonaki ndenge Jacob amde kolinga ye te. Alobaki ya mbala wana Jacob akobanda kolinga ye. Aboti lisusu mwana mosusu, apesi ye nkombo Simeo. Mosusu apesi ye lisusu nkombo Levi. Alobi sikoyo Jacob.